Shalom, peuple de Dieu, bisikanyon so bozo ami, bozali kolanda 10e rue à télévision, we malamu na 1e numéro ya émission na bino école du Christ, lokola boyebi école du Christ ezali émission oyo esungaka a peuple de Dieu esungaka batu nyonso ko bakisa 1 plus ko longwa na ignorance. Il y a eu les connaissances, il y a la Bible. Donc, le rabbi, serviteur de Dieu, servante de Dieu, question, il y a développé na bango le sujet, il y a la Bible pour que les gens puissent bénéficier, il y a mon touya, il y a ba kité, bayeba, ba oyo ba yeba kindambu, ba kisa koloba, un plus. Alors, lelo, torlobe la sujet nini, lelo torlobe la, na oué talani na ministère de la femme, hein, ministère, il y a moi si. Alors, donc là, tout ça, le ministère, il y a moi si, tout ya mbipe, awa, na Platon Abisso, il y a école du Christ, une servante de Dieu, et Zabongo, révérende Nicole Ilunga, Oyazali, responsable, il y a église source de vie, Oyaza, Kuna, Namboka, Suède, le col Azala qui a Yaza, awa, na Kinshasa, tu profites qui te coûte la naïe, tu meka, ko solola, ambote, maman Nicole Ilunga. Bonjour papa Alain. Bonne santé. Santé, ça va par la grâce de Dieu. Ça va par la grâce de Dieu. Oui. Directement, Oza Mokambi, Ozo Kamba Église, oui. Source de vie, Oza na Suède. Maître Okoman, avant Okoman Suède, Ozalaki Awa. Puis à partir de Libanda, Ozo Mona Nenge, Makambozo, Leka Awa, na RDC. Oui. Question Yali Bosso, on a tout n'a pas invité, nous sommes en barane mission, Oyo, oui. Yoloko la servante de Dieu, mon sal en Zambé, tant Ozo Mona, Église Corps du Christ, il y a République démocratique du Congo. Oui. Église, Ezongi Sima, Église est stationnée quelque part, et Télémi, Topé Église, et Keli Bosso, évolution Isali. Merci vraiment pour la question, papa Alain. Pour Nangaï, vraiment, c'est comme si. Tozongi sima pour naba nouveau né en Christ, mais pour nabiso ba otoe banzambe avant, c'est comme si totele mesika moko. Totele mesika moko, c'est-à-dire évolution ezate. T'es vraiment évolution penza pour nanga isa vraiment te. Kota la vraiment kala ndenge tozalaki na mambo nzambe na siko ezo se passé présent à na Congo, en tout cas pour nanga na mona ki eloko ikendete. C'est comme si tokanga ka ba verser mon boto soira kala et comme siko loko la référence mon pour nsa mambo malam te et to sunga ba jeune o ba ye du nouveau ba botami sika na mambo nzambe to sunga ba ngote donc to tele mesika moko pour nanga babilo nini oyo ko soulever oyo ezo lakisa vraiment que tout le monde, à part ma camoufle, il y a des matières, des matières, des recherches, des athées et tout comme ça. Est-ce qu'ils ont la Babylone comme Soussou, il y a Moutouya, il y a Bimissa, il y a Salapé, il y a une cause, il y a une freinée, évolution, il y a l'église, corps du Christ, et on a RDC. Merci vraiment papa Alain de Nazako Loba, et ça peut occasion pour nous, pour la bande comme sur Hollande. En fait, biso basali en Zambé et loko ezo kanga mingi to ko motala ba intérêt privé na biso moko. OK, lilo ba Nzambe ya ka ofele et to ko pesa ngope ofele. To ko motala ba intérêt na biso comment to lingika to bimaneti na za mosala en Zambé do ba yebanga et na zwa ba semence cela veut dire quoi? Ba to ba ya ko pesa nga. Mabonza na lia na somba véhicule moko ya bien. Nazananda kumoko ya bien. Consultation prophétique. Voilà. OK, kala, kala. Au contraire, quand la salle en Zambie, il y a soif. Il y a sauvé l'âme. Pour que la foi soit bonne. Par contre, les gens sont au tel, ils sont au tel, ils sont au tel, ils sont au tel. Et pour faire un exemple, est-ce que le docteur a été malade? Maladi mutaluka docteur. Ok, tozo bosa na ke, na mambo nzambe za bongote. Na mambo nzambe tangu ba etablir ngayi. Papa le noye bisa ona mukola suka biso basala nzambe toza double jugé. Parce que biso devoir to mission na biso sur terre, eza poto kende verba âme o eza perdu. Mais basala nzambe lelo bosala ngo soute. Okuta na ye, par exemple, il faut ozwa rendez-vous, ofuta mbongo. Donc, ils ont bêlé vraiment, papa. Ils ont bêlé, ils ont freiné, développement, si. Évolution. Il y a l'église au corps du Christ. Ils ont analysé. Alors, ils ont dit,
Reverend Nicole Ilunga Aouti Lissouapi Elongyoyo Bamoussou Bautala, est-ce que Isaïe y était tout ça? Nalingito, mais un peu avant tout, kota na sujet Nabiso, tout le bel parcours na yo, le loyo, Batoubazé Bio, tous ali révérende, au Banakin Dengenini. Merci vraiment, Papa Alain. En tout cas, na pe sinon bande ko nyo surtout ba Hollande biso de partout mbote. Maman Nicole Bomo na oyo abandi msa en Zambie na à Genève, à na Kinshasa et na bande pa patriarche wa uti kokufa Charles Lesi ezaki juste na sima na biso. Nga na botami na de bonhomme, na kol na de bonhomme, na ibandeli ba o msu ba yebinga eza ba tupe mo ebe ba yebi. Don na za ko kima, papa za ki trop colérique. Papa Zaki catholique et Nazaki parmi banoyo bazako ki mananda kuna ke na ngane église na okarande ba osambela wana zano na samandala la ono pe sa mama Chantal Lesi et si kazali na Paris je le salue vraiment la paix c'est beau t'es vraiment et si kazali na ki mabongo et place on azwa ki soif ya osela nzambe et nazui tenter ya osala ki jeunesse na ngai na passant autant mingi na makola basala nzambe na bandi bongo na bandi na école de dimanche. Et après tant ba pasteur a moniqué naza vraiment na don wana et naza ki pe na soif wana ya rosel nzambe et na ko kota na jeunesse ya sur le pas de Jésus toujours et na jeunesse wana na œuvre pe na intercession et par après na koti na intercession ya église et za place on naza ki encadré et ba don onyon son nzamba cha ki katinanga et ba ne ko s'opérer à partir ya wana. Ok, yo ezaki te kende batu msu bazalaka bazalaki libanda nzamba bengiye atiki peut-être ba vie ya mabe donc yo ko botama na yo obotami na makambo nzambe ti jeunesse na onyo sto lexia motinde ngoy. Alors wana o lobby ndengo bandaki na intercession o bandi ko sambela nzambe tout ça alors pona ozala consacrer okoma servante ozana na ministère ni nous avons cinq ministères yo za ministère ni Ngaï, dans le ministère évangélique, nous comme évangéliste. Évangéliste. Pour pas consacrer pour comme évangéliste. Et ça, qui n'est pas ni. Bon, on a eu moi, vraiment une belle et on a dit encadrement et nabimi. Na kobima nabimi place nazala qui dans ezaki toujours kolanda ngaï. Nazaki place batu bavande fona lukana yambisa bango Christ. Donc ba jeno yo nazaki plus mingi ba jeno ba mi pesa na marambo mabe ba mama oyo ba oyeba importance na bango tant que femme na na okende pene na bango et na ko sale lo kwa na mamnyo soto ba ne ko s'opérer nde na ki ko kota la papa nanga une fois na yaki wana kina na kota la papa patriarche ya tiki biso ya pas longtemps et c'est par là o na zwa ki di susu ba ka ni fo ya ki na ki ni stadi to ba ni musala nzambe après tando bimaki si. OK. Donc hier na bandi musala nzambe toujours na kati ya musala nzambe ndi place na zuli bala na ngai. OK. Ezaki toujours na nzela pe ya musala nzambe tant na bali directement donc na longwe église awa ezali bala nde longo linga awa et na ke libanda na libanda mboka ona zalaki et na continuer toujours na musala nzambe et nzamba bande toujours ko laksanga makambu et belé mais na zai ko rendre compte na ngote ke il faut na sala ke na na chapa na nomu na ka ATM so zandoto et mso zabo o mso zana domo na kati na yo papa le o la lo mo la neti di kambo o sala wana on dirait eza rêve ndongo za journaliste boy des fois peut-être pe o vanda bo mo na ke o sala l'émission maintenant no comité ezo ya ermonza mbola kso makambu mo mo na est-ce que nga vraiment na ko sapelo ko est-ce que vraiment pour nisa mbola kisangaka et o le kso pe na be preuve mo ko po azongisa o kana nzela et c'est par là na ko sala voyage na zongi après ko kenanga na ko sala voyage et papa yamba kinga to bandi ko solola na ye ye bisinga parce que zaki pe na don ya prophétique abana ro prophétiser et ayo ko bisanga ki tant e koki tant et coquille, on a son zamba lobaki, il faut et ça la malaminite. Donc, et l'angéza mouné, n'engé balobaka, basel, bazamou, kemenga, laza parmi, aibisinga moi, n'a osa parmi, basali, ou pin zambi aponi, n'a sena mouy. Appel les alaki. Oui. L'homme de Dieu, votre père spirituel, le patriarche Roger Lessa. Non, non, Charles Lessa. Charles. Oaza grand frère, n'a bon, on a son oui, prof. Charles Lessi a confirmé. Oui. Yomoko. Appelle Nayo ou Yamaka Mounengene. Parce que tous les gens qui sont soeurs, qui frères, qui sont en Zambé, mais ceux qui sont en Balingi, ils sont en Zambé pour que les sacerdotes, les sacrificataires, les révérendes, non, comme ils le sont,
appel wana ezala ki ndenge nini zamba lobela ki na ndoto ezala ki prophétie ezala ki comment bon appel wana eyanga ezala facilité ezala difficile po olongwa na elo omoro boye ou bien oya okota na musala nzambe eza pasi papa la ya musala moko ezana banzube trop et appel wana yakangai nazala ba problème moko boye ba problème mon nazaka nango ezaka na kata foyer nanga a partir ba problème wana natika kozwa solution te eza moko ya ya ba témoignage on a pesa kata on a te ya ka surtout ba mama o bazana na patienté et ba mama o bazana na foi te et ton na bal na sala 5 ans na dibala na botate na lela bana na ndenge nyoso natika kozwa bana te to kenda ba hôpital tout natika kozwa robot te me ba isa ngoza normal. Et na ka osa la prière moko prière wana na ka ko sala na sentation zoto na ngati na o senti do on dirait na za susu te na poso oyo na luka na kanga munoko munoko e kanga mate et prière wana mamna na osenga nzambe na sala prière na pata pendant 5 heures à 6 heures du temps na mi kangi ka na kata ndako et tant on a sili si ko sa prière wana na bela mbala moko na za na kata na mbeto hôpital ba ozong sanga mai et tout tant ba ozong sanga mai c'est par là nzamba yo telema alobi na ngai ngai nzambe mna kanga ko bota na yo pona la ki sa o ke na za nzambe pona e bisa o ke musala ozo sala za yango te ngai na benga ona musala nzambe ya bandi ko la ki sanga ministère bandi ko la ki sanga e loko nini oyo il faut na sala. Na kaze loko la vie donc na ko ba teke ndoto c'est comme si na moni écran ba écran ezaka na ba ciné ya munene neti vision na terminant ça neti échange de paroles na mutu mais mutu on ko tale ne longité abandi ko pesa nga ba directive o bando sala boy o kende bon ngape non répondre na bi mambo ti nga no banda ndenge nini no bande la paix wapi. Verset ni non bande la nango bien que nazaki encadré koza l'encadré ngelo baté ke tema liboso abatu bandote ya oso koma liboso abatu mambo lo besilio enzamba bi ngam na pesio mission ngam ko pe naza sima ya mission wana pona kwa accomplir ango kaka na oyo zanango nazana nini osa nit mo discussion nazana nini omondo zana d'abord pona l'action ke ngana zanzambe ngam na ponio omoli periode otoza ya no kolanda ozwa mwana ah na mola lokola neti film na surtout ki na pongi et c'est par là papa pa yelinga yi message que place toza parce toza ki libanda ya famille wale za entre parenthèses na olobela ngo mkomo susu eh toza ali banda ya ya Congo toza la pays moko enfermé biso moko ayeko ibisanga ki ndenge zana eh visa na biso zwami e ba oluka biso na mboka Suède il faut tokende eza wana ndeza ki première oh, premier na koloba ya ya makambo nzamba la kakinga eko bima na bimi ndenge baloba na ngai na muto abimela nga na ebite so azaka angelou so ezaka ye moko nzambe na ebate eza parti et salama je parle à comprendre que voilà appel nanga oui et bandi et nzamba pa bandi ko revenir nga pe mambo bene na saba pondi si ba eko consacré lo ko mi référence ok ozoka mba ministère eza a tena RDC eza na Suède je crois bandoko baza na Suède ba congolais na Suède bazolanda biso pe si bon pe mbote ça veut dire combien de temps ozoka mba ministère wana na Suède ah ezu vraiment ba ne ezu penza ba ne belé hein na ko basko ba 12 ans yango déjà 12 ans oui comme responsable ya ministère source de vie. Oui, bah 12 ans parce que n'avait pas qui non écoute la beauté moi là me suis sur moi cité parce que donc bah 12 ans 13 ans. OK. Mais comment on se partage Jacques? Osa servante, osali maman, il y a libota et puis osali kokamba ba structure, il y a eso sans ça ba servante, côté ba couple, charge wana on se partage à nini pour que ça et le connaître on ici quand même. Ah, merci vraiment pour la question Anna. N'ayu ke ba maman ba olanda biso na mko alelo baza vraiment béni au bas 8 ans. Maman il faut mieux ba d'abord aux anani. Au moins se remier bi déjà ou bi identité na yo. Au moins la question se comme facile. Nanda ku na za na temps et puis ba na nga pe ba accompagner nga na ministère. On a ba na msu na kenda na ba on pe ba beta sainte, ba beta drone. Nana moko za intercesseur. Va soutenir nga mais tant on a za na ndako il faut na ko ksa no devoir ya ndako nga
okoko bima libanda Jérusalem te otiki Jérusalem salité fona bongisa na ndaku nga par exemple na ebike nous en a prière à 17h naza pe olobika wa mena pe na musala pe ya l'état au pe na salaka donc na sala musala de lundi à vendredi et de lundi à vendredi wana na sokipa kaka na musala nanga na musala ya ndaku na éducation ya bana et samedi à dimanche na sokipa na makambo esali ya nzambe mais elingi koloba te que de lundi à vendredi na pemino na musala nzambe ti soki na wuti musala na ye et que ba mama o bana besoin nanga parce que ba bengara de temps en temps na zwaka tempé na sili si musala nanga en tant que mère Nataliba nanga est-ce que balié Nathalie est-ce que papa za bien na meki soki paza na ba voyage na meki na ko benga na yeba est-ce que za malamu est-ce que musala ezo kende bien na moni ke na silisi de voir wana na komi calme siko na zui bible nanga na bandi ko méditer na bandi ko lokelo ni na olobela peuple de Dieu dimanche ezoya to mutu akoko benga nga ya za na problème il faut mutu nanga za la calme posé et am nanga pe motema nanga pe fois na problème te pourtant mutazo ya vernga il faut la transmettre babi on donne que ce qu'on a songa na na souci par exemple on transmettre yo pe souci on a za nango donc oza ko tse lo ko lelo na place et lo ko ne lo na place oza la été faille et ali sika mon côté par rapport on va tous ni bazalaka bonzambe mais ba faille ezali peut-être na foyer peut-être maramususu yo osa l'effort quand même de respecter le onelo onisika nango na ina lu bakselo mon boye ba mame belé to ba sala nzambe belé ba bebi sa ba foyer na bango a cause eloko ano lobi cause a musala nzambe ngi ko bateke non ba no privé papa na ndaku na ndo privé bana na ndaku non non e ba keza na mwana nga moko mobali to kenda ki voyage mon na Dubai na bango comme kaka na ndenga ba congé tourisme moko kuna donc tant qu'on est surtout dans les gabarro dans la chambre dans bango ya hôtel na be bobo ya to prier to bana prier na to abi mama a to ye to makam susu moi na zongi sanga père moko to ye makam susu do yo bible za ka partout ata boke moi sorti mon ti na restaurant ko bimse abiso bible obe lo kwana a zongi sanga même na bi baba eloko ne eloko ya na tangu nango exacte que soza mosali ya nzambe do yo atoza na papa na ndaku do o solisa sou papa te foza ka likamu ke zo fongo li bible non wana e abato ba comprendre nan ma nzambe bien vraiment wana za bato ba comprendre ma ka nzambe bien te mama Nicole to ko tasiko yo na mama likamu na biso to lo bena o tali ministère ya mwasi question je crois ya mon ero fongo la eza na ba doctrine mususu na ba église mususu ba lo ba ka ete mwasi akoki côté athé moi ça veut côté athé moi ça veut combattre mais yoza de son ango zali responsable il y a ministère à monene au sali 14 ans plus de 14 ans alors comment est-ce que oyo kakelo ko na matoi na bon na ebi que parole de Dieu ndenge bi makam na muta na ndenga comprendre mama obi bible o pa ya ko zelo pe bible o ka le même verset o tangaka à comprendre on a ndenge naye aye pe pas chrétien moko o aza vraiment mûrité à l'obéir la façon naye à convaincre yepe à longoli na nzela ka le même bible oyo okotanga verset mobi a ce que nzamba ndima ane masumu hein ka na kata bible et na kata bible o pe ka le même verset wana yo tangi et pe so solution à problème mais nga la tangi e bakisinga problème pona ngai na olobake ba oyo pona bomba lobake moi si a côté ya té eza selon ndenge apôtre Paul a loba pona ye mais a lobela ngo na ndenge na sens ni na sens sonali to kota to décortiquer en mot 1 Corinthiens chapitre 14 verset 34 à 35 message apôtre Paul na église ya Corinthe na ngiyo o interpréter place wana na contexte nini oyo apôtre Paul aloba ki makamo parce que batu oyo l'église oyo aloba ki moi ça wote ya te avant d'arrêter wana alors na lingi o décortiquer passage wana au moni na verset o lobi na tanga ngo souvent na tanga ngo mingi parole oyo apôtre Paul aloba te ke moi si akoko tele matate ya tete aloba ki moi si na kati mibali ba vandi moi si akoko zo maloba liboso ya mibalité moi ces fois à la soumise so tali otangi ngo penza bien au mona mo soumise zo bima
na te ya peli kambwana. Pourquoi lobinde ngwana? Papa nanga papa lendongo zana. Muta kosa yote, mwana mobali ya mwana mukia zarate. Ndenge mwako pe biso basi, atobotami bebe ya mwasi ba obengo ka mama. Mobali ba kreya ye na image pe na ressemblance ya nzambe. Biso pe basi toza ba ressemblance ya nzambe, me biso nzamba zwa kisute mabela bike kwa tiango asali forma mutu asoufle e asali mwasi te akende kozwa ndambu ya mobali nde asali mwasi. C'est par là mobali banda mkola mobali fois za toujours likolo mwasi za na sena ye Sara bande ko benga abana obenga Abraham mon seigneur c'est ko tolo bango ndeni ke nzamba e ba Sara te. Bien que alliance oyo ezaki alliance Abraham oyo Sara pe a profita na alliance wana et amukolo musu na oya na na chaîne na bino so nzamba permettre to lobela yango ezaki mobala za toujours liboso même nga nazana ministère mais soki to longwe wana to ke na place oke papa na biso azali oyo na pesi pe mbote kota azali soki ezaki papa vandi ba vandi ba mibali ba zebele nga la kotombola maloba te liboso na ifo ya ba liboso dans rapport de Paul à l'obon peut-être na cadre na cadre ya famille mais ça na cadre ma ngue église te a parole de non eza na assemblé na assemblé wana tomba oloba assemblé ce n'est pas dit que ça temple ka ya nzambe te assemblé ko za penda kuna assemblée cause appelé musala société assemblée cause appelé na école assemblée cause assemblée ngelo ban ensemble ça place batu bazali moi ces fois ala toujours ala qui ça toujours que a maman ala qui ça toujours que azara toujours na sia mobali ala qui ça toujours que azana si mais si ko batu oyo bas profiter baloba makambo ça batu oyo mi balo bazabe égoïste o balinga te que moi si a profiter nelo mo bouili bosso na ebité so na ko fungola mwa mukie a partir ango soki totali na Marc 16 o monake Jésus tango se kwa ki mwa sinde mutu mwa si mutu akene ko panza sango malamu mwa si muta kendaki eza na Marc 16 verset 1 soko tangiango kiti omona ke babi lorsque le sabbat fut passé Marie et Magdala Marie mère de Jacques et Salomé achetèrent bakenda ki achetèrent aroma enfin d'aller embaumer Jésus mobali te muta kendaki bolobi ke mwa sa te yati oui bakeyi ko luka bilo ko yoso po basa nini bakende ko embaumer Jésus mobali te muta kendaki et tango bakomi bakuti baange ba bimeli bango ba lobi soko continue ba lobi ke ange atuni bon pourquoi bozo luka muto a se kwaza na bomo parmi ba kufi pe atindi bango il fallait azela mobali aya azela ba apôtre Pierre ba ki ba oh nani ba oh msusu nyoso ba les 12 apôtres ba Jean ba nini pourquoi il fallait ça bon kene ko benga mais déjà tango atindi bango bokende bopanza sango malam partout bokeko ebisa baye kolinanga muto bolukawa asenini asiki donc ba mamande bazalaki bato ali boso ya omema nouvelle voilà. Ya résurrection Jésus-Christ amen mut bato ali boso bakendaki vraiment ko panza sang place évangélisation et banda autre zo lobela ti lelo ya ke Yesu asekwa basi mutu bakendaki et par là tongi to lobani c'est que nzambe alobi te ke ka mobali mte fwa ke ne ko evangelize. Non, même na ba foyer na biso to evangelize akati. Papa bimi di bando zo tambo a malamu te par exemple kutine lo mobo e lo mobo. Non, na ovandi sa o papa te, na o te ya yo te, na o peso conseil te parce que ba bibi ke mwa se fwa van danye. O moni te ke eza yango te. Po biso nde to sova a fami. Ok, bino ne bo sova a fami. Mais ce qui bango, batu oyo ba doctrine d'église oyo ba kino moi c'est au côté ate ba vanda rawana est-ce que na bible il y a des versets oyo le lo ko pesa oyo e ko talisa réellement à part oyo pesi ya Marc ya batu ba kino nouvelle à Jésus-Christ mais aussi ba femme oyo ba telema pe na musala ya nzambe oyo peut-être ko éclairer e batu oyo bazola na biso na koyo ko pesa a part oyo pona ya osuki sana suka to na Esther. OK. So koti na Esther na chapitre 5 o monake Esther muta sova
ba juifs nyoso. Esther azaki mwasi lokola ngai. Esther abalama ki na roi. Et me roi na azaki Esther azaki mwasi yemo kote. Et non konnay Mardoché azaki na problème o efaki aya ko annoncer Esther que balingi ba boma ba juifs nyoso. Et ba juifs wana nyoso tout Esther azo faire partie na ba juifs wana. Pourquoi kenda ki yemo kote abandi koloba bo sangana boya bo sabo non. Muta pesa ye a pesa ye évangile wana a yebisa ye de la part de Dieu c'était Esther. Esther a lobi kende sangisa ba juif nyoso. Ezaki mwasi. Sangisa bango nyoso boko ta prier pendant 3 jours. Pourquoi Mardoché sala ki angote? Fallait outa na yide na ye mais ezaki mwasi. Bo kende, bo sangisa, bo kota lo sambo. E yepe kote na abinga, yepe na kota na ba servante nanga. A kota prier pendant 3 jours. Et pendant 3 jours, wana tango abimi, ezaki jour na ete, parce que roi bandago yamba batu, selon rendez-vous, selon tourna yo. Et Esther, après 3 jours, abima liboso ya roi. Chose étonnante, papa Alain. Roi yebisi, atali Esther a moni extraordinaire. À mon Esther, c'est comme si pour l'anga, n'achète à moi commentaire. On dirait, nous sommes à l'amba qui est dans ma foute, et où tu n'as l'ola, à socolier dans ma kina, mon savon, au bisou de socolaté, roi t'en à mon Esther, à cocaïté. Abi, oh, ma reine, au lingi nini, à tes os, ezo senga, kati kati à royaume, nanga, yebi sangaï, nako sala. C'est par là, Esther a profité, qui a lobi, ta la loi. Oyo batuno ba bimisi ba lobi boye ba koboma ba juif nyoso tala bo loi échangeaki et na si atelema ki voilà moi sa telema basi obiso to luka basi ya lolenge wana oya moni ke ya en ça ne va pas moi si ya te moni biso basi to zane loko mo boye nzamba tia kati na biso. Pourquoi nous avons fait le coup de Mobali pour résister devant moi cité? Parce que tu as fait partie en zoto ya Mobali. So na na zoki papa kote za maman za mal à l'aise mais moi c'est Telemaki wana ba comprendre c'est notre explication pessi moi ça koki ko ka ko kote ya ko patia sango malamu ndenge bezo ba ete bokene mokili mobimba bo patia sango malamu ko msa ba disciple na ngai tout ça voilà mais ba zolo ba beaucoup plus na sens ya leadership voyez na quatre églises. Ma pasteur bazali bateyaka semblable à maman ezalaka réunion ba maman bateyaka moi ça ko modérer ko ça l'intercession mais est-ce qu'on a cadre ya leadership nenge yoza boye ozo kamba ministère yondo za number 1 ya ministère wana peut-être ça pose problème na niveau ya ba tumsusu ba certaine de Dieu soto ke na apocalypse Bible lo ba biso ke na tango asuka nzambe akotinda molimo santo na ye na basi na mibali bako telema bako sapo na kombo ya na ya nzambe. Apocalypse eza livre ya suka o eza na kati ya Bible peza o elobeli temps de la fin o tozo vivre siko eza le signe de temps de la fin et a continuer ki pe ba sala nzambe ya lokuta bako bimebele ya solo pe me parmi bango ya solo baza mais alobi na mokolo ya suka na kokitisa molimo mo santo na nga likolo ya basi pe ya mibali e boko prophétiser de ma part non distinction ya sexe ça non a déterminé ba tutu baza ne langa na kolo pona sala msa si a déterminé alobi na mokolo na suka na kokitisa molimo na nga likolo ya mibali ya basi pe bana a déterminé te ke o likolo kaka ya mobali to likolo ya mwasi te na mokolo na suka akokitisa molimo na likolo ya bato maintenant na olinga eza na ba jeune fille o baza na église o peut-être ba yo kaka pel wana ou peut-être aza na do wana zel wana ya osela nzambe mais tellement baté ayé tellement ba ebisa que moi s'il faut zala na sé il faut zala ka na ban yo roté le maté au prêcheté tout ça et lo kwana ekota e na occasion émission alelo na ebité message et vous zala nini pour na batwa lo lengé boy pour na ngai jeune sœur aux yeux occasion ya Rolanda ngai na mukona lelo na oyebisa yo ke nzamba otuna olobi nzamba otuna poka deto zana sina moyo mutu nyoso ya na mission na ye to yo zozwa ozo sentir na kati na oke oza na appel et ke oza toujours basé kana maloba oyo pasteur alobi to
maman pasteur à lobby, to baba batuna kat église ba lobby et mukola suka ba osambisa yo moko. Papa le ba osambi nde toza botant to kenda ra to kangi mis to bozan ke toza na basi, toza na mibe toza kina bana. To ba to bosa nango. Do muto kende ye moko. Na kati na otango zo mwanga atangande na zabo na zo kamba ministère na zana batu. Me na koki ko sala role ya nzambe na kati na bangote. Bien que nzambe asala a travers biso basali na ye. Mais na koki ko zala te ke nzamba revelo eloko to atindio na mission moko nga tant que mama pasteur to mama évangéliste na ye na kaleyo. Et nga d'abord on a double jugé et yo pe rozala jugé na likambuana yango nazo ba ba jeune sœur oyo baza toujours ba mona kake bazwa vraiment appel ba mona ki baza prête ya osel ensemble pour nanga non ba ke yo ka voix intérieure yo ka oyo nzamba o lobelo na kati nao nga pende na vanja zunga tant pour nan dima ko se na non mona ka no banda ndeni non kende ndeni non sala ndengeni mais mukolo nzambe ye mukoya ki koloba pe wana na lobinda mo menazo pe ba fimbu ya nzambe po nzamba lobinda nga ke esali kambo boy nga na boyo salango yana na ba entre parenthèses eza na famille moko eza ka na matete na ebite so bazala kaka mais déjà bané belé faut ezana ma indombe tant tozo prier et nzamba ola kisa biso ke photo ke sala prière na famille wana ba pesa biso na kombo ya sœur wana to kende ko banga ka eza biso nzamba bandeli sou soazo loba pe message bandor ya paranga faut to kende to ke sambela botika no voyons ke kanga biso bandoki ngakanga yo kanga yo est-ce que la côté maliboso abatu est-ce que et mukolo mususu ko ba beta biso fimo la muki penza boy na prière o kali ko li kole ko bujete o li boko esa ya boyete pona na mona onde nzamba beta so nga beta batu na temple et tant to ke mukole landi to komi kuna na avenue na bango a l'époque ba zaocha ba bibembeli banda na ba avenue to komo e bembeza ki wana to tuna de to luka ser bona kombo boye boye boko la que ce pas la ba o mais ser na bo luka ye wana mtalali na ser ke wana kofi obi ke na tikala na kipabilité moko na kati na ngai papa le mais so kita musu to yaka o sel la ser wana prière em so akufate vraiment tant so akufate alors toza na RDC basa la nzambe ya basi baza ebele na RDC tant tozo le bela ministère de la femme parmi les servantes de Dieu il y a RDC banani peut-être oyo mona na musika peut-être ba opo approcha oyo apprécia ka o moni que non baza basi opé ba tellement na musala nzambe a wana RDC bon na ebité ba o na yebi ba opé no tanga ba komboté ba limbisa ngai peut-être na yebi ba komboté tamusu na landa pe me na yebité komboné nani mais ya liboso nanu ba o baza sur place na mona mamé mi kutino moi si mo wa makasi malgré tout église continue toujours à téléma vraiment avant na exemple be muto apesanga penza po sa wana yo sel nzambe za mamé mi kutino bien que natika osambe ya église nata mukolo moko te mais lo lenge ka mama na za ozale na mambo nzambe so a telemi so a sali comme sino ba nzambe ko sanga ngoli pete na za lokwa mama oyo eza vraiment ye parce que abandio sel nzambe le loté naibite so na za na ajni mais je pense pas que na za kutino na balité mais azaki ye vraiment nde vraiment edifianga et mutu mususu ya mi balé eza mama Chantal Lesi azape mama moko azamote mamunene nazai komona ye à l'époque ebso tozo kende église azaki vraiment nanu pasteur te parce qu'aza pasteur sikoyo mais mo lenga azaki ko soutenir musala ya nzambe o ministère o nzamba pesa mobali na ye azai vraiment ko édifier nga makasi et puis na mona lisusu mama Micheline Chabani, bien que na ye bien na sina bima ki pays mais na landa ke trop banzembu na ye même façon na ye ya ko koyembe la nzambe kote ya batu en tout cas vraiment édifiant makasi vraiment mais ça toi là c'est bon je crois ça peut ba combo yo montaro ko dutete pour na ngo awa na république mokati du Congo ba sio ba telemi ba sala pe musala ba continuer ko sala musala na église corps du Christ maman Nicole ozo okamba ministère et ça dit déjà plus de 14 ans oyozali responsable ndenge nini osalaka depuis ndenge nini osali ko sala pour que on maîtrise l'élo au vent de ça plus de 14 ans
ozo kamba ministère mais oza mwasi pour tout mona ba serviteur de Dieu mususu abadi ministère 5 ans 6 ans tant sous 2 ans pas ekufi ba panzani o akeboye mais yo 14 ans et puis na mboka mpaya secret nous a dit, nous allons pour maintenir le leadership. Vraiment. Madame, secret nous a d'abord, ils a moi et Yarakana ses doigts, ils a causé un thème à mon aile. Il y a un moment où je vais mais qu'on est pas supporter ma union d'abord. Et de deux, ils sont habillés dans le deuxième Saint-Esprit d'abord. Oui, Koko Kamba Batu, ils a au Kamba Mili, mon union sur Zakatina Bango, et à le quoi maman Zandaku. Moi, na moi, na caractère naïe. Pona longa yango eza d'abord Saint-Esprit na senga na nzambe atondisanga chaque jour na senga toujours nzamba tondisanga na monimo mosantu na eba ko supporter ba caractère ya moko na moko e ya mibale ezali ona uta koloba wana motema munene mutema munene e ya misatu ezali kozwana na intérêt ya yo mokote. Il faut le lo ndenga pe ba mama msupe ba pesa nga posa o sel nzambe bien que nazaki na appel mais ngape malobo na ote ya kana ote yango pona nga moka te nga nazala kana telemi liboso te no linga lobi pe na boti mwana nga pe lobi ka sali foyer na ye aboti ya linga ba koko na ote ya po ba mama msupe ba telema lobi pe ba mama ka te ba frère ba sœur ba papa lobi pe ba tema ya musala nzambe na te ya pona nga moko te na longola nanu vie privée nanga na chamu panzi na longola nanu intérêt nanga na chamu panzi na sale na nanu intérêt ya nzambe na ministère nungo kamana est que zoape déjà moi problème ngoyé ba musu ba bui ba kiri moi ba blongo ko mela déjà oui bien sûr et ba lebelé incompréhension papa yo tozolo ba ke ba bimi ba ke incompréhension ko la mukam komo na tongo ba koselu e lo roboko o mitali o vandi bo papa lo lobi vraiment ke nzambe na moni na tiki essaye langa na vandi penza bonobi non ko kalisute mais siko to bossa na ba alliance to sala na nzambe tongo e komika bona o kompe na tongo la muki ozo lela o vandi pa na volant boye ozoke obima obio kene course mobo o surtout ki mami so ekita o obinza mbe sima o sale la onyo so ta resultat na zui e ya e par après o la la bonza ba ye a lobeli o ngam na pona yo ngam na pona yo lève toi continue le chemin je suis avec toi lève toi continue le chemin je suis avec toi papa le somo na ba so continuer chemin mais rébellion mo sale me liyo la papa ça j'étais vraiment rebelo mona penza wa ye alléluia mutu penza banda vandeki na eka azu moi clique mo rasel ba msupe balongwate asali ka moi clique mo ra vandi na eka ka amandis ko intoxique baninga ko pesa bo mo ba bilo mo bo bien te yo monite po ani ye ye ka za la boy po ani ka yenda kenda boy po ani yenda za na loko boy me boye ba teke ona lo na zo buka alléluia ona lo na pa peut-être des années tant msu nzambe ayeko pambula na nga lelo vraiment ba pasteur bazana ba maman pasteur oui apport na bango ezalaka peut-être na ba conseil maman mususu baza ba première conseillère ya mibal na bango oui. Alors binosko ba servant de Dieu bozala na ba papa OK mususu ezalaka maman pasteur papa pasteur oui. Couple mususu ezalaka ndenge oza pasteur boye dosel nzambe peut-être papa azane pasteur sacrificateur te ya azane kaka chrétien kaka alors apport wana siko ya ndenge ya yo na zo exemple na yo apport ya papa et za ndenge ni place wana bon na c'est qui parce que na c'est qui pour ba nango ba Hollande ba yebi papa en tout cas non le bakana nga papa balinga na musala nzambe akutinga vraiment soit ayé pas na biso akutinga te il faut landa parce que na isuno ke église zena sima il faut landa penza na sima et penza akutinga wana mais en moko pe le quoi za pe a benga mité ma yebi musala nzambe en moko to lembi toi non a besoin non pe na ndako ah to lembi o sa te to ke restaurant te na za gêne en moko pe moi nzoto et lataka mais a soutenir nga makasi na ebité na zolo baté parce que naza devant caméra ou bien devant plateau na bino té papa a soutenir kanga makasi depuis na banda ministère oyo ti lelo muto a soutenir nga en dehors ya nzambe ou a soutenir nga lokola ya zate et en plus ça a importance ya
ya musalo non sala naza emo na kata mutaya ka penza abandi pesa nga vraiment ba stratégie non sala boy kende boy na likambo e folo bilango boy o fandi penza ah musala nzambe te mais mambo lobi na ngai isa vraiment yango donc pour musalo o sala to sala ka esenga ka molimo te na sagesse na intelligence. Si vous avez la sagesse, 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 directement avez la sagesse, vous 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 avez la sagesse. Mais à peine à papa, je suis sur ma quoi et ça va maman. Occasion de chute à ma servante. Voilà. Pour la nini, Moussa, tout ça, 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 tout ça. Ozomona et biso pe ba mama biso neto yinisa ba sala nzambe pa mibali na biso papa bilambela nga fufu yo lobi te dadi mikolo ba benga ba pasteur suba papa te na evite papa ale siko na dadi na papa eza différent po dadi eza nka na anglais non moi mama ngo trop eza ka na europe te peut-être papa montinyo oh. Dadi oh, mais papa dadi dadi elingi koloba papa na anglais. Si on a dit papa, nous avons dit que papa. Oh, dadi alobaki. Dadi alobaki. Oh, mon père, nous avons dit que nous avons besoin. Dadi alobaki. Papa, nous avons dit papa. Est-ce que nous avons dit que c'est l'église? Ou c'est le pasteur ou la zouate? Nous avons dit que le pasteur. Il y a un soeur. Il y a un soeur. Si on a dit que nous avons dit que nous avons dit que nous il y a trop pourquoi parce que oui parce que ba coca ko résister devant basité et basi on a pe basala ngo na ko et maman pasteur pe ou les a ça la rôle na en tant que maman y est pas koti na musuni au moins maman pasteur a tel a pas l'église a kangie longa na souka vanda au tala maman et ka bo bi makabu yo yaka o pe se papa mbota bon poigne yo a bo sa na ke mobali ne wana a benga mi kapo na ete a benga mi pepo na nation mo mapo na mato so wana mi bal go baza ba sacrificateur te ba koza na occasion de shit ya voilà baze bene pe basi mususu o baza ba ma pasteur comportement na bango e ko koza la pe occasion de shit po na mi bal na bango ba mama kutu ba leki nga na mona kutu ba papa o baza ba occasion de shit baza mukie par rapport ya ba mama ba mama pasteur ba na ba comportement ya ma be ba mama pasteur bolimbisanga eza pona to changer ba mama pasteur ba komo yo te ka biloko na kati église soki mbonga mabonze koti mbonga nando ke na Dubai lobby aki ma kelemba na église ma kelemba on ke li kelemba neza eza vraiment permis na ba na nzambe o ma pasteur mama li kelemba non boso na zala nga nduke yo pesinga mbongo nga na ki na kangi na nga. Vraiment, merci maman Nicole, il y a le baiser belé, maintenant ils ont mouqué. Mais tout le bel à Congo, tout le bel à RDC, il y a le col à Moussala en Zambé, na évité, na ma solo non en Zambé, na ba prière na yo. Est-ce que Zambé déjà le bel à Opo na Congo? Oui, Zambé le bel à que Congo d'abord est un pays moko est béni, et en plus Congo est un pays où yo, est un richesse belé. Toi vraiment le col à ban à Israël, colé kakoutou. Au moni, Congo li a lelo bo mona et a Congo eza lobité. Pour toi peuple moko mis à part. Toi peuple moko toza vraiment béni, c'est pour cela diable a bondisa biso trop. Pona bokonzi ndenge zo kende pona mokambi ya mboka ya lelo. Nzamba lobelo déjà message moko parce que toujours ba prophétie belé par rapport ya président oyo à côté tata mokonzi wa mbwa ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo yope na ndenge na yo moko nzamba lobela pona ye soit pona pouvoir na ye. Oui, mais aza d'abord élu parce que mokonzi mboka na biso aza pour la première fois to zwa mokonzi mboka aza mosali pe aza frère chrétien na kati ya mboka
Donc ils ont déjà locaux et l'accélo comme malamu et puis à mi balé na kolo baki ndenga yewana ami yeye moko na makasite ezaki na volonté nzambe ayeba kike le loté lobité me mukolo mobo na nebo na période boye mtokamba biso ya omona ke banda azali makambu ya bana ya batu ya ezaka soute azwa batu nyoso ndenge moko et pona nga na omona ke mboke ekende bien. Et Zambé a batté la yéna, on Zamba Saloba, mais Zamba a batté les sous-sous. Toi, plus Ming n'a besoin d'aller sous-sous. Quand ma salaka dédicace à la nation, aux Alarana Kinto Zaralibanda. Tenazaki à Tenazaki Libanda. Ou Yamba Yondéni. Namba Yonestin, on moko on dit maté. Na sepele na ngo makasi pe na zaye na ngo kutu na banini na ba platform na nga nyonso sika na te ya banini ba ba kamwa nga bino po na nga na moni za likanisimu ya malamu ezele omo ya malamu wa sala. Bien, tu komi vraiment na suka na olinga ota la kamera. D'abord ya liboso message po na ba servante de Dieu o ba kweya azaki servante azui makuta na makambo nenge ya abandonné ya kweya bi a musalo yo e bongela na nga mwa cité na tikala na tikala mibale message go kwe bisaye et puis na ba génération montante o ezoya ba servante de Dieu o bazoya message go kwe bisaba ngo pe la suka o kusuki sa na message pour na ba mama pasteur basi ya ba pasteur comme ça to suka wana na trois messages wana. Yali merci papa pour notre temps au festinga ba maman ba sœur d'abord o bo benga mina musala nzambe o bo lembi na ko yebisa bino lelo moni tangu yo lembi nde satan si kwa sepeli tangu satan sepe bien que nzamba lobelo mambobele na no moni yango te obi osimbi ona misute tika na yebiso ke nzambe na biso sala dans le calme. Silence ya nzambe na biso engi koloba te ke nzamba yoki ote ayoki o telema am azama kasi ya ba nyoso balemba place mayele na biso bate suki de place ya nzambe bandaka kota la probleme na ote kota la libaku o pasteur to mama pasteur abeti sa ote telema place ozali nzamba na besoin na yo o komi mona mukete lelo zo mi mona mukete mais peut-être lobby to ebite o nzamba osala po na yo na lingi o telema. Au téléma vraiment aux zones à la carte et l'engagement nzamba na besoin na yo et yami balé na olobela ba mama pasteur mama nanga eza pamba te nzamba zuya poni yo atio pembe na musali ya nzambe totika ba comportement otozana ngo totika soto miye biso toza ba nani tosama mtosati mama tika komema bana na nzambe na libungi a partir a comportement na yo soza na problème na papa zela papa na ndaku. Na kati église azaka mobali noté maza papa ya bana nyonso azako encadré. To bomba bakanda na biso na ndaku soki osalaka commerce na yo zela bandimi soki bakoya kosomba bilo baya na ndaku. To tika kokomisa temple ya Nzambe lokola wenzi. To tika kisongi songi pe biso ba mama pasteur ba sali ya Nzambe basi ya ba sali ya Nzambe tozobo malingomba. Na sengi bino na bolingo ya Nzambe to changer et to sengara toujours pe présence ya Nzambe za kati na biso ya honde osala ke to meka ko changer lobi na ebite ya suka o lobi na lobi la banani non nyonso to na ya boso sengi nyonso mbale c'est bon alors ezana de ko mwa simoko alembaki ayoki message oyo a ju décision ya ozo makasi na olinga o accompagner na prière. Ndeko oyo lembaki esika ozali o kangi misu na yo to robonde la mwa mukie ne fiske quelques minutes mais naibi ke priere oto sala zwana nu kondima la kati na yo lokola mwasi alitanga na makila azwa kinanu decision na kati na ye e era kendaki nzambe pe asala ke era simba ke lamba Yesu to bondeli na kombo na Yesu. Yawe na bon moi papa to pamboli yo to kumisi yo pona mukolo alelo nzambe merci parce que yo yebaki ete na ngonga oyo pe na dato na ne oyo eza na mama to eza na sœur moko esika zwami alembaki na musala nzambe tikete molimo santo na yo nzambe na poko alelo e kende ko touche mama moko to baza combien papa yo yebi menga na yebite yo yebi ba problème na bango oyebi katya motema na bango oyebi ninyo ekweisa ki bango na sengi molimo santo na poko alelo.
lelo e kende ko toucher mitema na bango e kende ko pesa bango force e kende ko telemisa bango enfin ke ba zonga lelanga na yo ba comprendre ministère ba comprendre mystère oye bomba mina kati ya musala na yo nzambe kende ko toucher mitema na bango papa yawe na bon moi na ebi ke lo ba pamba te maloba na yo ko ya kapamba te e ko ya kapote soki ezongi ezonga na quelque chose tikete onyo so tolobi na pokwa lelo Elo ba mapamba te, eko ya pe pamba te, me tango eko zonga, e zonga la miracle, eko akompanye yango, papa to bondeli bongo, na kombo na yo Yesu Christo. Amen. Amen, amen. Na kanisi, ba tu baza beni, na ba nabu, na exhortation européenne, na prière au sali, surtout ba soeur, ba servante de Dieu. Mm. Alors, to silisi peza. Liloba pour l'émission École de Christ, l'émission Oyo. Et ça, la kaete ba nanzambe ba susula mala makomi, ndeti ba pe belepe, ba yekoli, lelo, et zamba nou a liboso, ya ou le kane émission. Moi, liloba pour l'émission École de Christ. En tout cas, émission École de Christ, na pamboli bino, na pamboli pe moutou, ou ya pe a zui initiative Oyo, nzambe a monaye, et zé loko mou a malam pour na ko édifier peuple de Dieu, pe ko zongi sa ba o ba lemba, ba telema. Bazonga la musala nzambe nzambe ya pambola kolo émission oyo nzambe ya bakisela bino lisusu sagesse pe intelligence lisusu ya kosala la nzambe o bozo saleza boza katelanga ya nzambe bo ebite peut-être bino moko nzambe pambola bino nzambe pesa bino ba longue vie nzambe pesa bino susu ba idée ebele na kata sima eloko oyo na pamboli bino ce équipe mobimba équipe technique mobimba batu nyonso na yo pe papa Alain na pamboli yo nzambe akokisa posa motema na yo libota mobimba bino nyonso na pamboli bino en tout cas malobeze bele me na muke wana na nyonso na sangisi nzambe ya pambola bino amen amen to yambi yango to zima pamboli e uti epai ya mosali ya nzambe la révérende Nicole Ilunga oyo azalaki invité na biso lelo azali responsable ya ministère source de vie eza na mboka Suède na kanisi bana nyonso ya source de vie ska bazana na Suède balandi ba mondenge mama na bango a décortiqué bible par rapport ya ministère ya mwasi mwasi ya kokote ya tote bozui biyano na yango mama Nicole apesi ba exemple ya basi o ba telemaki na bible a lendisi ba jeune servante de Dieu oyo peut-être baza ya kolemba voilà to komi na suka comme d'habitude rendez-vous chaque dimanche na 15h juste pe mercredi na 16h10 émission na bino École de Christ, la porte n'a pas toujours pour les pour la couyamba, bas serviteur de Dieu, bas servant de Dieu, nous sommes au message à partager na un peuple de Dieu. Merci, na équipe technique de Tokutani, Balasima.